j'ai créé de mes mains, et Israël, la part qui est bien à moi. Toleki na mokanda ya Pierre. Tolobaki tokotanga na 1 Pierre, chapitre 2, versets 9 à 10. Mais vous êtes la race choisie, les prêtres du roi, la nation sainte, les peuples qui appartiennent à Dieu. Vous avez été choisis afin de proclamer les œuvres magnifiques de Dieu qui vous a appelés à passer de l'obscurité à sa merveilleuse lumière. Autrefois, vous n'étiez pas le peuple de Dieu, mais maintenant, vous êtes son peuple. Autrefois, vous étiez privés de la pitié de Dieu, mais maintenant, elle vous a été accordée. Tokotanga lisusu na Lingala. Yesaya chapitre 19. Mojina dan Nzambi tata, Nzambi mona, Nzambi nyuma bonga. Papa, togohana hambaraba na javola, watubungi sale mukachira pampolo ya koma, tuatanga mikanda, umbiga sunego mikanda yesu kwa kalelego, mangino watutomba hagulegi tuzole mukachira pangishe tuakapo wakanda mukanda, tuadibemba hama wa efumu, ungu sudige, mbindi jinguzola shikapugo gudiae, shikangule guchigi na kwa mutu ni mutu, haeso kuti bungi sato kale gimagimo shitu gutumbwise, lujina da tata, nidia mona, nidia nyuma wabonga. Amen. Na komba wa tata, mwana pe tata moli musantu, tozali awa na mkamba, lelo le 6 avril 2015, tozali kofete 94e anniversaire ya Église Kimbangiste. Date oyo lingomba na biso ebandaki. Na yango touti bipai na bipai. Tozali awa na Yerusalemi na nkamba. Tokobanda kolimbola likambo moko ndenge totangeli yango na kati ya Bible. Tobandaki kotanga mokanda ya liboso, mokanda ya Psalm, to nzembo ya Bayuda. Banzembo oyo tozali kotanga na Bible ezali na différence te na banzembo oyo bakorani na biso bayembi. Bandeko na biso bana Israel tangu bautaki bowumbu na Egypte baza kozonga na mabele oyo Nzambe apesaki bango na Kana. Na nzela Nzambe azalaki kosolola na bango, ezalaki na bato oyo bazalaki na molimo ya kozwa banzembo, bainspire. Nde ba-ange baza koyemba likolo, bainspire baza koyoka, baza kokapte banzembo wana. Ndenge moko, lelo biso na Église Kimbangiste, tokompozaka banzembo te, tozalaka te omona mutozi wa papier na bic abangi kokoma nzembo, tozalaka na likambo wana te. Banzembo ezalaka kapte, ba-ange baza koyemba likolo, baoyo bakonama na tata Nzambe baza na elengo ya kozwa banzembo, nde baza kokapte banzembo oyo nyonso toza koyemba na kati ya lingomba na biso. A travers le monde, bikolo nyonso oyo bazali kosangana na kati ya lingomba na biso dans tous les pays, na bamboka nyonso, na batribi nyonso, bazali na banzembo oyo bayembaka ya lokota na bango. Ezali kaka epai moko te, bato na bato bazwaka banzembo na ndenge Nzambe apeselaka bango. Alors, touti kotanga, toyebi ke banzembo ezali 150. Tokokai kotanga yango nyonso na mokolo ya lelo te, nde tozwi nzembo moko oyo ya 78. Totangaki na verset 2
tosilisi na 4 ezali message oyo tata nzambe azalaki koyebisa bandeko na biso bana Israele. Alobi boye na nzembo wana, nazali na toli oyo bakoko bapesaka oyo esengeli na biso koyebisa bino. Toli yango ekosuka kaka na biso te, toloba yango na bana na biso, na bana oyo bana na biso bakobota, mpo ete histoire ya bakoko na biso ndenge nzambe asalaki makambo minene tobosana yango te, etikala bambula na bambula. Esika totangi ezali koloba ndenge wana, ezali Bible, message ya tata nzambe, ezali makambo na biso moko te. Nzambe mutu alobi na kati ya Bible na message wana, oyo toyokaki oyo tomonaki tobomba yango te, toloba yango pamba te, yango ezali message ya kobikisa milimo na biso. Question eye epai na biso, makambo nini yango tokoloba na bato? Makambo nini yango tokoyebisa na bana na biso na bana ya bana na biso po ete histoire ebunga te? Tokobanda koloba likambo moko moko oyo tokosimba tozwa yango ntango tokozonga toyebisa bato ete kuna na nkamba tokendaki tala makambo bayebisi biso. Réponse ya makambo oyo tokoloba ebandeli tokozwa yango na psaume kaka oyo topesaki référence 76 verset 2 à 4. Na psaume 76 bayebisi biso boye, balobi toyebisa na bato oyo bazali koyeba likambo oyo te, toyebisa bango ete nzambe avandaka na Yerusalem, nzambe avandaka na Jérusalem. Balobi ndako na ye ezalaka na Jérusalem. Tata nzambe oyo asalaki biso bato avandaka na Jérusalem. Wana Bible eza koyebisa biso na psaume 76 verset 2 à 4. Balobi kuna na Jérusalem nde bakumisaka ye, kuna na Jérusalem nde kiti na ye ya bokonzi ezali, kuna na Jérusalem nde bato bakendaka kozwa mapamboli, kuna na Jérusalem nde bato bakendaka kolela pasi na bango po ete asilisa pasi na bango. Kuna na Jérusalem nde nzambe akwisaka banguna na ye oyo bazali kotelemela ye, oyo bazali koluka kosala mabe, nzambe asilisaka lolenge ya bato mabe na Jérusalem. Balobi toloba yango na bana na biso na bana ya bana na biso po histoire ebunga te, bana na bayuda mpe na biso. Sikoyo tokomituna Jérusalem nini oyo balobelaki? Batata mpe bamama biso na eglise kimbangiste tozalaka na Bible ya biso moko te bakimbangiste. Babible oyo baninga bamemaki yango nde tosalelaka, tosali Bible na biso moko te. Ntango totali na kati ya Bible kuna biso nyonso baeglise nyonso toza kosalela nde baye koyebisa biso ete Jérusalem ezali kaka mibale na mokili mobimba. Tozali na Yerusalem ya kala oyo ezalaki na Israel, kuna nde nkolo Yesu akendaki. Jérusalem ya mibale nde tokuti elaka na yango oyo ezali na Apocalypse chapitre 21, toyebi yango kobanda verse ya liboso ti kuna na 4 oyo ezalaki likolo ekitaki. Tokomeka kosala discernement tososola toyeba Jérusalem ya liboso situation na yango ezali ndenge nini, Jérusalem ya mibale oyo ezalaki likolo oyo Jean amonaki ekendaki kokita na mboka nini? Réponse tokozwa kaka na kati ya Bible. Yerusalem ya liboso Jésus Christ alakelaki yango mabe. Na kolanda histoire na kati ya Bible, banda nzambe asalaki Adam na Eve, tozalaki kaka libota moko. Tango Adam na Eve baboti,
bana baboti tite yeko koma na descendance oyo koko ya liboso toyebi Abraham na tour na ye abotaki Isaac na tour na ye pe abotaki mama Rebeka abotaki bana mapasa mibale. Tozali na Genèse chapitre 25 référence oyo topesaki Genèse chapitre 25 nde esika tokomona makambo oyo bokabwani ya mabota na kati ya Bible. Mama Rebeka aboti bana mibale Esau na Jacob azwi bénédiction na tata Nzambe, descendance na ye nkolo Yesu alandi ake kobota makuna na Bayuda bavandi bayoki ye bamoni ye alobeli bango nyonso esengelaki ye koloba. Me bandeko na biso balandaki makambo ya nkolo Yesu te. Toyebi histoire ndenge babetaki nkolo Yesu, ndenge banyokolaki ye, ndenge basalaki ye mabe. Nde tokomi sikoyo na passage oyo topesaki référence na Matthieu chapitre 21, Matthieu chapitre 21 verset 42 à 43. Nkolo Yesu ayebisi bandeko na biso Bayuda alobi bandeko ngai nayaki mpo ete nasunga bino nalakisa bino nzela ya lobiko bosali ngai mabe nyonso ndenge bino bolingaki. Pouvoir oyo topesaki bino, bokonzi ya tata Nzambe oyo topesaki kati na bino, lokola bobebisi tobotoli yango, topesa yango na libota mosusu esala mosala malamu ebota mbuma kitoko. Batata mpe bamama oyo ezali likambo ezali kobima na kati ya Bible. Nkolo Yesu alobi ete abotoli bokonzi na maboko ya Yakobo Israel. Bazalaki bana mapasa mibale bapesi yango na nani? Mutu ya misato aza te. Bapesi bokonzi yango na nani? Nzokande na Genèse chapitre 27 verset 39 à 40 Nzambe ayebisi Esau ete okozala dominé, tu seras opprimé, tu seras au service de ton petit frère. Servitude. Yango bomonaki ndeko na biso moyindo akoki kozala moko loposo pembe, akokuta biso bayindo ndenge tozali boye, il peut nous menacer na ndenge ye alingi, puisque il a eu le pouvoir, il a eu la bénédiction. Tokozala na courage te ke biso toza ebele tosimba ye tobeta ye nde tosala ye nini. Non, puisque il a été béni. Nde na 40 ndenge tolobi Esaïe 27 verset 39 à 40 alobi okosalela ndeko na yo, mais vers la fin tu vas récupérer ton pouvoir. Okokwesa leki na yo, pouvoir ekozonga na maboko na yo. Nde Jacob akwei nkolo Yesu alobi yo Israel Jacob nayaki mpo ete nasunga bino bosali ngai mabe, nabotoli pouvoir, napesa na loposo yindo, napesa na moto mwindo asala mosala malamu ebota mbuma kitoko. Esau a bénéficié pouvoir spirituel. Nde toye koyoka lisusu na Luc chapitre 13 verset 34 à 34 à 35. Nkolo Yesu alobi Jérusalem, awa tolobeli makambo ya Yerusalemi. Jérusalem, nasali nyonso ngai nkolo Yesu, nasangisa bino na se ya mapapu lokola mwana oyo soso azali kosangisa bana na ye. Me boza kokomprendre kaka te, totindi baprofete boza koboma bango. Ngai moko nkolo Yesu na ye bosali ngai mabe, nalobi mboka na bino Yerusalemi oyo etikali pamba. Pouvoir spirituel na longoli yango eza lisusu te. Totanga na Bible passage oyo na pesi, c'est Jésus-Christ qui parle. Na botoli pouvoir na longoli Jérusalem wana etikali epave. Pouvoir spirituel eza lisusu te. Nzokande na Jérusalem ya kala biloko nini ezalaki kuna?
oyo ezalaki kopesa pouvoir ya bonzambe ezalaki nini? Ezalaki siège trône ya tata nzambe. Kuna ezalaki na tempelo monene oyo bato bazalaki kokende mpona kokumisa tata nzambe. Kuna ezalaki na mai ya mosantu oyo motu nyonso azalaki na maladi soki akoti na kati ya pisine ya Siloe bazalaki kobenga yango mpe lisusu Betsaida. Maladi nyonso esili, okobondela pasi na yo nyonso esili. Kuna ezalaki na lingenga, ezalaki na kopo ya alona, ezalaki na mana, bamakambo nyonso wana toyebi nde ezalaki kopesa pouvoir. Tango nkolo Yesu amodiri Jerusalem wana, nde tango ye azali lisusu te, abengi Yohane Jean alakisi ye amoni Yerusalem wana etikali epave mayumbu, ata na likolo amoni Jerusalem yango emonani likolo, alobi Jean koma makambo oyo naza koyebisa yo, Jerusalem oyo ebebi yango oyo omoni sika awa emati likolo, kiti ya tata nzambe yango oyo, bokonzi nyonso yango oyo eza kokita, eza kokita. Nzambe akozala lisusu abstrait te, akozala lisusu te na mopepe. Avande esika moko na bato na ye, bato bayeba ete nzambe ye oyo, ye mpe ayebake bato na ngai bango oyo. Jerusalem wana ekendaki kokitela wapi? Pouvoir na Israel ekwei esili, ekei kokitela wapi? Point d'interrogation. To continue ba passage mususu oyo totangi nde tokoyeba Yerusalem yango ezali wapi esika tata nzambe avandi. Nzambe lelo alati nzoto ya bomutu avandi wapi? Towuti bipai na bipai oyo ezali liloba totangi na kati ya Bible, tozwa yango toyoka position na biso ezali nini à l'égard ya tata nzambe. Totangaki deuxième passage esika nzambe a exprimer volonté na ye, alobi oyo balingi kolanda ngai bobatela mibeko, les 10 commandements de Dieu. C'est Dieu qui parle. Babengi biso ba Kristo, les chrétiens, tolanda mposa ya tata nzambe. Tango nkolo Yesu aye, il y a eu confusion. Bato bakanisi ke no nkolo Yesu aye makambo ya mibeko eza lisusu te. Matthieu chapitre 5 verset 17, nkolo Yesu alobi loin de là, na ye kopesa yango lisusu makasi, koredinamize lisusu mibeko. Tokolongola eloko moko te ndenge papa alobelaki, ndenge ngai mpe na koloba apeti sete aresume les 10 commandements oyo totangi. Na 2 commandements alobi linga nzambe na yo na motema moko. Tolinga nzambe na motema moko. Na kati na commandement wana okosambela nzambe mosusu te, okosalela bikeko te, okotanga kombo ya tata nzambe pamba te, mpe okotosa mokolo ya yenga na makambo nyonso ndenge azali koloba. Tosa tata na mama na yo. Mingi bazwi ba malédiction komona atongokeli tata na ye liloba ya tata epesi mwana wana malédiction, ata atangi ba université ndenge nini akobonga te. Ndenge nkolo Yesu aye koloba lisusu linga mozalani na yo ndenge omilingaka yo moko. Kaka na kati ya 10 commandements wana, soki olingi moninga na yo okoyiba eloko na ye te, okoboma ye te, okosala ekobo te mpona kobebisa molimo ya moninga na yo, okokosela moninga makambo te. Tala bakristu batondi na ngumba etondi, me lokuta ekomi lokola Bible tozali kotanga lisusu. Okotia motema na eloko ya ndeko na yo te, kolula yango nde ememi masumu ya ndenge na ndenge. Okomona moninga azali na likambo na ye, azali na likambo ya nzambe akabeli ye, oluki mwa ye ya koboma ye, kolula. Tolongwa na makambo nyonso wana. Mpona parenthèse, tokotanga extrait ya maloba ya suka ya papa Diangenda avant atika biso. Alobi nini na circulaire oyo atikelaki biso le 17 mai 1992. Alobi bakimbangiste bino bato bozali kolanda nkolo Yesu bandimi bosalela makambo oyo. Tata minyololo ya masumu elingi koloba tika kindoki na yo magie to bwaka rose croix talisman franc-maçonnerie maikari na bandako nyonso ya kobombana
tubela mpe ezongisa kindoki ekopesa biso eloko moko te tosalela nzambe na motema moko totika biloko ebele tozokende kozwa na bapei ya ndenge na ndenge epesi mobulu na kati ya mokili na biso totika biloko wana buku ekomeli chaîne bague mouchoir lunette montre biloko ya magie totika biloko wana ekopesa biso eloko moko te boma mabala ya butu ya bilima ya mai na nse to ya mokili tolongwa na biloko wana tozwi kaka extrait moko nzambe alingi te tosangisa ye na biloko mosusu soki tozali bavrai chrétien oyo toza kosambela nkolo yesu kristo tosangisa ye na biloko mosusu te toleki toye na mokanda ya misato oyo totangi ya yesaya kuna na yesaya toyoki bayebisi biso ete tata nzambe alobaki na bandeko na biso kuna na Israel ezali vision ezali likambo lokola profesi ke mikolo ekoya nzambe akomonana na mokili ya Egypte toyebi biso nyonso oyo bazali na badictionnaire biblique bokende koconsulte Egypte égale noir moyindo Egypte elakisi ete moyindo na dictionnaire biblique balobi mikolo ekoya nzambe akomonana na kati ya bato mwindo mpe balobi na katikati ya mokili ya Egypte Egypte lelo tozwa yango ezali Afrique balobi na katikati ya Afrique bible totangi ezali ngai te bible nde elobi na katikati ya Afrique nzambe akomonana kuna mobikisi akomonana kuna ekozala na katikati ya Afrique me na mboka yango ekozala na kwe vers la fin mboka oyo ezali katikati ya Afrique ezali RDC epi likambo yango balobi vers la fin ya mboka yango na bakongo ngai te totangi yango na bible mokanda ya yesaya nde elobi nzambe akomonana kuna esika bato oyo bazalaki kowukwama esika bato oyo bamonanaki bato pamba mobikisi akomonana na kati na bango ntango bango bakofukama basambeli mobikisi wana akopesa eyano akosunga bango bapota oyo bazalaki kolela ekosila bakokoma libota bakokoma ekolo oyo ya tata nzambe tozongi lisusu na esika toyokaki na Genèse pouvoir epesamaki na libota ya Yakobo kuna nde nkolo yesu abotami le 12 tribus d'Israël bana ya Jacob oyo babebisaki bokonzi ya tata nzambe babotoli pouvoir bapesi na Esau moto mwindu Egypte mwana ya Afrique balobi kuna nde mobikisi wana akosangisa bikolo ya mokili mobimba awa nde na kati ya Afrique awa nde na kati ya RDC esika nzambe avandi yenge azali kobenga bato ya mokili mobimba baya komona nzambe baya kokumisa ye batata mpe bamama bandeko na biso bayuda soki babebisaki likambo ya tata nzambe bazwaki nkolo yesu na bomutu bamoni ye maboko mibale makolo mibale na mutu na monoko lokola biso bato nzoka nde azalaki nzambe alobi nasali nyonso mpo nasunga bino boyokeli ngai te nabotoli pouvoir napesa na bandeko na bino Esau asala mosala kitoko biso tosala erreur te bana ya Afrique nzambe azali lisusu na bayuda te nzambe azali lisusu na Israeli te nzambe aya epai na biso bible nde ezali koloba toza na bible ya biso moko batumbangiste te totika badistraction bato bamemeli biso biloko ya ndenge na ndenge tozwa yango lokola nde banzambe botala ata bino moko gere ya makasi tozali na yango na kati na mokili mobimba pei nini oyo ezali na baeglise lokola na RDC tomeka kotala ata biso moko c'est pour nous embrouiller mpona kodistraire biso nzokande nzambe avandi na Jérusalem
polelo tovandi nkamba Yerusalemu ya liboso ekufaki. Référence topesi bino yango na Bible bokende kotanga esika totangeli bino. Yerusalemu yango oyo Yohana amonaka na likolo ekiti na se. Nkolo Yesu azwaki loposo ya bamindele mpo abotamaki kuna na bamindele. Lelo bayebisi biso ete Nzambe aye na Egypte, Nzambe aye na Afrique, Nzambe alati nzoto ya loposo mwindo. Kuna nde mabota ya mokili mobimba baza koya kozwa nguya. Kuna nde mabota ya mokonzi mokili mobimba baza koya kozwa pouvoir ya kotangwisela mokili. Jerusalem ezali misato minei te. Yerusalemu ezali mibale ya liboso yango nde ebebaki. Bandeko na biso babebisaki yango. Lelo ezali epai na biso. Esika Nzambe avandi, esika Nzambe alati nzoto oyo. Nkolo Yesu na 1921 abengi Papa Simon Kimbangu ayebisi ye makambo toyokanaki na yo ngonga ekoki telema banda mosala. Dato oyo ya lelo mutu mwindo loposo mwindo tososola likambo tata Nzambe bato bakisireli biso te. Nzambe alingi biso aye kovanda na kati na biso bato mwindo. Awa nde ndenge toza kotanga na Israel bantoti na bakonzi barwa bazalaki kokende kozwa pouvoir na maboko ya tata Nzambe. Awa pe na Afrique na mokili mobimba bato nyonso ifo baya kozwa pouvoir na maboko ya tata Nzambe. Nzambe akolata nzoto ya nzete te, akolata nzoto ya mopepe te. Alobi bino bokoyeba ete Nzambe na biso ye oyo. Nzambe pe akoyeba bino ke bato na ngai bango oyo. Nzambe yango avandi wapi? Ye oyo awa na Yerusalemu ya sika. Kaka na bato wana oyo tozali lelo nde tata Nzambe nkolo Yesu ayebisi Papa Simon Kimbangu ete banda lelo mboka oyo ya nkamba ekomi Nouvelle Jérusalem. Ezali makanisi ya bomutu te.